Donc bango baza parmi ba base ya ba makambo nyo sezo salama awa ya mabe. Donc l'état na biso ya Afrique bazo ko pesa social na ba peuple na bango te yango mona ba divorce sezo salama yango problème exacté. Pourquoi pas bino peut beaucoup permettre de que moi si pe à bala moi 5 to 3 mi bal car bino ba mi bal bo bala moi 5 6. Bon na ye pour na ko contredire yete mais na ko pesa pe ba point de vue nanga. Conseil na opesa na ba parents e bo simba mabala bote ya kabana surtout na ba makambo wana msusu parce eza ba makambo biso to minimiser ngo to mona on était biloko mwa mikie eza biloko surtout yango nde mutu ezaka ba base propriété ba msusu moi c'est ça mal propre. Pierre TV la Brige parce que Yazali moto une chaîne à liboso oyo takinga après maladie ye ayakoso wanaye tika bango pe nzamba pambola bango na journaliste Roli na MTV la Brige Brigitte Maya chaîne à Banamboka abonnez-vous massivement abonnez-vous massivement MTV la Brige Brigitte Maya chaîne à Banamboka abonnez-vous massivement abonnez-vous massivement divertissement sport musique et politique et pas l'ambition va choisir et belé tikana s'abonner. Merci de la confiance sur vos PCB MTV La Brige. Merci de votre message de la Bisso na 945 994 656 et na nous autres de la Brige gmail.com. Tu as oublié comme le divorce parce que bateau ya divorce et la recherche est trop élevée. Cause nango isani raisonner les outils de la divorcer et la recherche mon ici était 60% de cas divorce est causé par les femmes. Bozaba chrétien, bozaba monogame. Comment se fait-il bozo comme on soit basi balé misato mini et ce qu'on appelle divorce. Et quand ko bala basi misato mini bané na mo pa na bisoté. Et parce que bino bozaba chrétien bozaba musulman té. Bon biblique, bon bateau babala na kati ba 12 femmes na bazali ba musulman. Ça dit avant tant chrétien. Avant que on attend. Ya ngoto robi boye, c'est là papa na bisayo. Au moni ko za na basi 4, 3. Mais ceux qui ont mobile, ils vont conduire. Bon, papa n'a biso ba na kati ba village. Ba au moins 5 femmes. On a pesali tanga kala. Peut-être ça siko pesali. Au moins na papa ça na basi misa tout mini. Même na loi na tout monde basi papa ça na ba yebani ba vona papa yebi que non akabola alala awa alala kotoyo alala pe kotoyo. Vous comprenez? Donc pour na kozwa basi mi balé hein c'est un problème té mais problème ezali que yo ozwa charge na bango jusqu'au fond na idée na bango oza na vérité na kati na bango ba comprendre que na mobile na biso oyo azotamona na biso na kati ya vérité ko bala 3 4 c'est comme ça donc c'est que mobile il faut azala na vérité na kati na bango mi balé vous comprenez donc il faut azala na vérité na kati ya baso ba ko bala ezala problème to ko bala ta 4 ta 5 ta 6 mais yo mo ne oza mettre bango otamola na bango na kati ya vérité donc c'est comme ça. Hein? Pourquoi non, excusez. Soulever point moroboé et marquer nga. Au bien qu'on bat la ta 5 et ta 6 problème exacté. Pourquoi pas bino peut beaucoup permettre dès que moi si pe à bas la moi 5 to 3 mi balle. Car bino ba mi balle bo la moi 5 6. Voilà c'est une question aux autres na ngai comment on répondre na lingi na rappeler Ismaël Rakanda qui depuis que le monde demande moi si babala ça bala rati dans le quoi moi si babala gaye
nandimite ke eza digne ba permettre moi si babanda ko rebala et ko rebala pour moi basi oyo baso ba koza mi bal 5 6 ezali wa baso ba telema na moni kwana vous comprenez donc soni liyo za non pe moi oyo ezake po ba balo na mi bal 6 ah soko yena moni kwana obani ko telema wana kozwa moi c'est ya libala moi so za ezala normal ya bala ni moi 5 6 ndeti est-ce que moi ça bala te moi c'est na bala te mais ça na pasi o bala ni bala kasi basi babala mi bali wana baza basi te parce que mon bali ko moi ça ko bala mo bali te bon siko so na lina sepel na mutu moko boye na craquer après o ke bala ye na ngana ye et concorder na temps pe auto ça alors ok na ko ba famille na ye moi les finances na ye penze exact après aujourd'hui o ke bala ye oh donc on tape bon na ngana jeter na wana siko makambo ozo ba yo mutu zo fabriquer ngo bien et dans makambo de e bana de ya Afrika to lo bela boy parce que yo siko ne ozana donc ozana image que non so mo bala za na mbongo te obalier te ngana donc obie ozo kota ndenge papa kota ke no photo ba to nazala na image wana te me makambo ani salamaka esalamaka mais ngana na mona te banana za wana na yo te ko mo bali zela ko ngana na yo te wana siko eza mabala wana za libala bébé ba bino nde mo baba basi ozo ba bébé buchu otene bango na parler bo bali bango bali bango ya mwana nde mo benga bango na bo benga ke no ozo bala tala na ni ozo be ya mo bali na mais c'est donc que na traquer na zana mbongo na nga kasi ngana ngo na bige no so di bébé buchu te akata ne te so ba c'est moi qui dirige bino bozo bala ba bébé buchu c'est que tant bango ba bola ba bébé buchu basi wana bozo ba mi bala bo bala donc là c'est un réalisateur dans bino bozo zala na mo ni mo bali wana yo zo bala ye mo bali wana yo zo bala ye bango na siko ba mi bali wana ne bazo nyoko la bino parce que ayo siko o muna ke no basi bali bali ngai alati singa alliance azo respecter ngati azo bima na ba voisin na kata lupango alors j'en ai marre na lembi donc trop c'est trop na solana mobali ezo simba te no sandeni bali 3 4 5 6 oui mabala non s'il vous plaît vous dites que ensuite belé ya kopesa idée na yo ensuite belé opesa idée na yo tika ce que to sur la pena ma Esmeralda Kanda apesa makanisi parce que par rapport à makanisi on a opesa ezali pena pona propriété na voilà donc likambo na ezali makambo pona bien pena kuna bango mais siko ya yo kota likambo ya ke mwasi abala est-ce que moi ça va oui moi ça ko bala te vous en a raison moi ça ko bala te ça ma bébé buchu mais et ça ezo salama na génération na biso oyo bino génération na bino bobala na génération na biso oyo siko yo siko bénéfice no pas ba parents yo zani so yo ke bala moi mobali wana nga berité nga na lobité ke ngai te nga na ba na yo parce que yo muto zana plateau parce que yo muto bimine bono kasi yango na lobité peut-être que la paix goza yo ok et ça boy to landi vidéo biso nyonso ba to so na biso na BMTV la buyi ba to na remettre show bomoni ndenge bafi bafundi basi bakisation ça contre basi que basi basa ba missionnaire alors ngana lingaki Esmeralda Kanda longola mwasi aso représenter basi Angola aso représenter basi femme africaine aso représenter femme ya monde entier après c'est biso makanisi nan est-il vrai que vous êtes missionnaire tant que déplacer tant que na mabala bokena na makanisi ndire bokeni kuswande pour tant que komi kuna bozo soate simanango ndetro bana portugais bo largar est-il vrai? Oui, merci garçon Roger. Na pesa na mbote na Oxy de la République na Paris Cavandi, Maman Bijou, Bambote Belé, Motema Emmanuel Kanda, sans oublier Shekina Loemba, Motema Elisa Match, ça boye, papa. Au lobby que tous les missionnaires, tout à Congo, tout à Balobi, oui, des micro baladères et tambola qui que basi basa ba missionnaire, ba utara Congo ba yara awa pour na kosa ba mission. Tant ngai émeraude ndé na vandi awa papa na nga futeli nga transport na ke Paris par exemple na longa ngolati po ngolati la ba makamba ndenge ikindi na ke poto na ke ofanda kuna na poto est-ce que ngai émeraude na lukana zwa mobali moko boy oyo mbrenga mtu te na lukana zunga mobali moko boye po mutala na ko t'intéressa na lukate ke na zwa mobali moko boye nga na zana 1 il pas un pas oui et simbate donc je me rends compte quelque part sur la bien au niveau loba il faut que tu déjà terre dans si basala na ba tendeti ngai penza pa oui ndeti ngai sokone ozana olo ngoba la mobile te bino mo bani vi bino bale na elo mo le bani to na zo lobela penza makambo ndenge ezaleli
ndenge penza biso basi tozali mpo nga na représente bamama mpo tolinga so kosala bolamu mpa mibali te mpo na nini tomona mingi jamais tokokaka pasi te totonda mpe bomengo te me toza na katikati tolinga mpe ezala mingi te déborde te mais ne fils koyebaki mwasi nanga tiaka belu mwasi nanga sombala mwasi na ngai esenga mama bengi ngai mwa mobali nanga mpe na solini apesi ntango nga natika belu te na ntango ngai na vanda na mobali na teka belu te na lata trop de liputa mobali libanda oke olingela nga mosa lata chuna baby o abwaka abase o asa toujours kama nzaka boy likolo alors nga pe mwasi ata toboti mwa 5 3 4 bana eza pe na tamo pe ko na bimi pe papa yemo pa bosani eza te ke na tsaka propriété er na ke église te na ndako pe na vandi na bwaki mwa suki mwa basi za la bien siko na ko linga poto linga ndeti ngai na loba na vina nga ko pa wili na ko linga isu mobali te oyo ke na kuti azane loko te bon soko tali la majorité mibalo ba souffra na basi na bango bambongo wana basi ba souffra ba lia yango te biso ba oyo to souffra na bango te to lia yango car yo bebe mosi kasi na lobi ti biso to basi biso ba oyo o mengana oboya ndeni ni yo sana mwasi na yo bokabwani oye kolinga ngo komi na bomengo est ce que ngana oboya na oboya te na kozonde to vandi même moral to partager ba idée so que s'il après pour que tu la kanda ok libala ayi ke neza be koto kina masolo za kimia donc so eza masolo ya kobunda na olinga osuti te na souffra mingi soki ba moyen financier et ça le kolela la aska lo sundula te atika lo sunda te moi de finance pe ça le la te pourtant nga na travail mobile na ndeti ngai na travail mobile na ngazo travail toujours 5 to ça le mois bien to koya te et ça te ke nga na za déjà na moi 5% na nga na yo kuta mobile na 1% et simba te mais yo rebiga yo bomba la bale c'est simba te pa wili kwani on a rappelé yo tant to bala naka pour le meilleur on a puis le pire na profiter na pesa mbote pa ya mama ya ba mama donc awa hier alors la sirène terrain na yika donc comprendre que non j'étais pas à raison le bale to zo bela sur le to ba missionnaire te poser la besoin ba honorer bino ba pesa bino valeur on dit pas wili to zo na besoin que to zo na besoin d'être biso ba site le kaka mobile moko ata pesa 100% te mais 95% aye baka ba soin na biso ba besoin na biso mwasi ata ko ba pesi te est-ce que nga penande na zaboye wilinde na yebite na pesi exemple na kutena mobali moko boye o penande so des soins na nga de A à Z lito po mobali foza na litoi litoi nga na divorce te litoi ena mobali mususu ana mbongo te mais façon à koita mwasi ne moral eza pasi po mona mwasi ne découcher mais ena mobali mususu apesa mwasi ne mbongo pa wili apesa ke nyonso mais baza tenter et partager ba dialogue ezati o comprendre na les ala mususu pe mbala sala nyonso satisfaction c'est zali moi ça limite moi ça limite banda so foi mais c'est le journaliste problème la biso ezali que s'il est divorce bon donc c'est la divorce au Togo le la peine moi ba diver wana ikochi wana yango na Togo tiango na moi mopanzi mais divorce ne yango mutu tout donc c'est que problème ezali génération ya moment oyo eza génération moko bazotamona na vitesse moko baleki na métro vous comprenez donc excès ya téléphone ya copier trop vous comprenez azo ba péter capacité ya mobile na donc akosenga eloko mobile azosenga mobile eloko ya $1000 ana na mobile azana salaire ya $1000 azana salaire ya $100 azana salaire ya $100 mais yazo yela ye makamu ya ba $1000 ba $2000 en plus eloko ezosala nini eza nini ko copier pe ba mi kota la moni azana camarade mo boya la ta bien bona boye ya yebina nte camarade wana azo ango ndenge nini donc ya azo zela ibaka mtolo ba yango wana copier wana eza déjà kwa vie kasi yango na donc yango na siko tobi o copier makambo wana yo ozo bateke no ozo na mobile na yo oyebi façon nini mobile no azwaka ozo comprendre mais ozo kanga comme hier kuna azwaka peut-être na ndenge moko boye yo siko yema ozo makambo wana oye na mona kasa palais pour l'ambela mobile na yo biloko alia ndenge alia ka liboso te okomolisa na mungwa
Vous comprenez? Au moins, ça n'a pas on se tient à ce biloko na message souté. Pour la nini, le col mon est déjà na balabala, makamo ezabe donc on a besoin kaka. Au soin ça mobali, langage na bango ezalali. Na sina lemi na ngapi makambo yo. Na sina lemi pe le bala oyo. Hein? Abani pesa so tala baninga kutboy, tala baninga kutboy. C'est ça. Donc tant que abani makambo wana yeba ngoti na soka. Pour moi soka abani makambo divorce. Abani ko lobela yo ngana oto boya ngana oto kabona. Donc il faut faire attention. Donc déjà ça na marche. Donc ça dans là. Il faut faire attention parce que tu fais des faits à kokisaka le lobanaye. Pour moi ça kokisaka. Mo bali azonga ka moi sima. Mais moi ça kokisaka. Donc pour moi ça bam petit sœur na biso ya mikolo yo. Nous avons une génération oyo et cette génération moko ya mabe makasi. En plus problème na bango ya makasi ezali balingi kokolaté. Bazo kolaté donc Photoshop photo ni nango. Snap wana, photo wana et donc ils ont détruire ba fille belé donc bango bazanga bana mikie au mona donc soka teka tala na mutazo ta Congo donc alali kabelo nzala. Ayena ngola ka pona kabelo kaka eloka liboso kabelo pona kabelo. Kana pona kabelo. Donc alali la kabelo nzala nga mona yoka ngona Congo kabelo mais ayebra ke mukongo soka ngana kominga na Luanda mobala soka linga donc première chose ezanga kabelo. Ni ovi pe ezobe bisa bango. Bas bazo ko la souté. Donc ce que ka pakole ni ovi na ye alati moi ketcha bébé Jeune fille. Na ba maman o biso to yebi baza benga biso to benga bango ba yaya. Lelo ba koma biso to koma benga bango ba petit sœur. Mais ba grand sœur na biso. Pour ce ko benga yaya siliki. Vous comprenez? Ba sœur o donc Sky donc ce ko benga yaya asiliki maza mukolo na yo. Voir même que non ba même bana basi ba sœur wana. Aboti même ba génération ba petit sœur na biso azana mwana azana bana au moins bozo boya soka azana parfois azana bana misa to mère lo banana mwana moko musuza bomi. Vous comprenez? Donc vitesse oyo ezoya eza vitesse moko ya mabe donc normalement bato ba balité ponanga ba luka pena ba mi basi pena to comme na conseil wana parce que to comme pena pour nous clôturer biso. Donc vitesse na bango tala vitesse na bango eza kaka ke non petit sœur azala bien ninga zana donc pona ye journée lelo eza bien ne pona tala arabeti. Donc merci parce que merci la confiance que vous faites. Donc c'est la montre makamusu c'est comme be ya marque. Merci beaucoup na ba opinion bino merci de côté les artistes général Dakar les artistes ya winde que tout c'est bien que nous sommes sur BMTV la bridge au sénateur entre ces accords comme BMTV la bridge vous s'abonner brutalement parce que tu peux cette information à temps réel ce qu'on dit comme la biso tout na biso couiller na yo au combo dans la bridge bichitimaya@gmail.com ce qu'on dit comme la biso couiller na yo au sali yango na la bridge bichitimaya@gmail.com ce qu'on dit comme la biso à partir à Libanda au sali 00244 945 954 769 na bandeli pour une bonne audition 00244 pour vous qui êtes à l'étranger 945 954 769 ou au bengi biso na 0049 152 18 18 33 13 0049 152 18 18 33 13 toza toujours na plateau pour na kolobela masolo ya divorce cause ya divorce tolingi siko topesa pe temps pa ba maman baloba penza parce que ba bazo loba trop bazo funda maman mingi ba maman bazo funda ba papa to so yo ka déjà BD alors tu songi pa maman Esmeralda Kanda balobi na biso ba maman ata ba seli bango nyonso ata ba seli bango nini suka na mwaza na posa abima kaka libanda balobi ba maman batonda ka bomengo te balingaka pe pasité au juste ma maman bolukaka malobe pa ina bino Esmeralda Kanda top 5 omona makambo yango olukaka osisango paole nayebi ke makambo ezala pa ba mibale po mobali atosaleli nyonso atoza pembe ndenge nini me eloko ya koke kobimiselo libanda ondima te parole ondima te wana eza mpenza kote na biso te eza kote mpenza ya mibali mibali nde moto batondaka te basi batondaka voilà selon yo divorce eza causé plus mibali divorce eza causé plus pa mibali po mibali mpe bazala bacomparaison moko mwasa masana koto ye wana napesi mbongo ye wana azoteka yolika makambo ava na ndako me obosana
que msuna na bana misato 4 vous comprenez moyen de vivre na biso ne tena koko teka ça dépend ndenge to solo lelati msusu yona no vandisanga teke mama mbongo yango po biso pe basi tolinga ba surprise je me suis koko ya mama tana betemo musala mobo mbongo na sala yango mais par no yango yo tiaka mwata bankala mobo yo oteka doa mikimiki kinga bongo mais eza ba constat to sali tant que temps si ko bala der bande ko biso balobi ni moi c'est sur bani ko teka ceux qui asali buzo bate et comme atina ndako ko aso supporter papa ba manquement à respect parce que ça sous valeur na libala penza di ko bere mo mobala komi pona biloko balamba ki déjà biloko ça na mais c'est comment que nous soyons mon côté se servir ka ko biatini moi na servir ezana mobali mususu ka pesi moi simbonga bandoteka parole soka pesi penza moi se bandoteka ulindeke ata 1000 kwanza to 100 kwanza oyo ya bidwa ya pesa alisute et comme mama salati ngami kolona salatin boulot comme kilo fort au bandazora moi 30 000 50 000 à pesa oye bateke moi sinanga ndenga zoteka bongo afuta ka fiscal afuta ka limpeza vous comprenez na wenza isengalia kana mbongo yo pesinga mwani kelemba mbongo pesona sala yango esala kisoko yango tanga ezo sala pa wilinde keke mbongo yo pesinga na banda koteka na bandi koteka leo na tiki ya kolia lobi na tiki ya kolia lobi ana na tiki ya kolia ngana abakisa teme nazo sani nazo koya nazo kitati non kitate te boli kam ya respect pa mbali parce que les gens pour misambongo so tout ça sous mbali te ostabiliro na meso comme c'est c'est servi yo moko quand la cuisine zwaka na wana ezasko ça dépend éducation ça dépend éducation ndeti mungai nde na zabwe mubalo yanga jamais ko fungola nzungu jamais ko nika ta slip ne jamais ko nika sengle na ye quelque soit ta wana matata to loba na te au sala ngote ngana alobisana ngai yete mais bilamba na ye no sani nonika mais yina alobisa été mais na mobali mususu soki a discuter na mwasi basali échange de paroles bakangani bakanda tambonga wenza otika te OK kuna pa mabino na ne lokote bo vanda nzala o comprendre maman ndenge kende donc mibali nde mutu babebisa biso po biso to ngande tinga bona kenda na lolenge mobali amemilanga so memeli na ninga tendresse na pela memeli na ninga tendresse so memeli na ninga kimia nga memeli na ninga kimia so memeli na ninga wenge nga pela memeli na ninga wenge po lelo to na sengi pardon lobi na sengi pardon lobi na pardon tango yo zu dia mo mutu mo kuna kilao musale si la 17h so ya na ndako mwa 18h 19h ça va mais yo ko moyela nga ba 1h 2h leo na fungo ile porte lobi na fungo ile lobi ano la libanda c'est très compliqué vous comprenez Dimsale ici à 16h par Willy. Yo ya 22h par rapport à ni. Au benga na côté makele les ana côté mo bona sa mission ni. Il y a 22h. Merci Esmeralda Kanda. Papa bon so zo kutana mutu papa yeso rendez-vous continue. Rendez-vous ni. Akamoze bele. Zaboué, to so courir pédérer le temps parce que to so temps ezo kende. Paul Badebundes. Ba mama balobi bengo luka makambo ya ko et Sa Majesté premier chancelier de Bundes. Koto ba papa zoloba, okoza na base belé, mais ozo responsabilité na bango. Oluka kutu ndenga okuta ni sabango, ndenga ulinde kalo. Okuta ni sawana nde simba te. Donc eza ba opinion na mutu, na lingaki ulinde ke o me kama mko pesa conseil parce que problème na biso eza to résoudre des problèmes. To continuer ka ati ya ko divorcer ka. Ça dit moi conseil ni les signer salama pour être divorce et diminuer. Pour aussi la tena monde alelo. Quand même il faut diminuer ni les signes bali basala ni les signes basi basala pour yeah. Premièrement nasi na raison na lisolo ya ndenge na za betela c'est dit na ya ba maman na biso na ba papa na biso omoni ceux qui makamususu ezokende mabe makasi zona exemple ngai wilindeke naza diplômé exemple na mécanique ye moi sinanga aza diplômé exemple obe na médecine na médecine vous comprenez sikoyo nga nazo sala te moi ça zo sala ou bien moi ça zo sala nga nazo sala te vous comprenez donc d'autre part to que de tozonga na likambo oyo pona ko diminuer makambo oyo to ko lobage ba gouvernement na biso batala hein stabilité pe ya mboka vous comprenez parce que soki azo sala nga nazo sala
to iba ni ya lo 10 000 zo 10 000 suka sanda to sangisi to zana makambo ya makambo ya grave so ni ko ya tourna bango babimisa ba problème yo bimana ngo ya bango problème zana ngoti to chango na base liboso te sikoyo problème ezalaka ke non bamboka mpe ifo ezala stable mpona makambo wana ata biso ata ye akolakisa na ye te kokanisa te ke motu nyonso to akolakisa te parce que tokozwaka tokobebisa likambo te puiske mpona moko azosala likambo wana non donc totala kaka na biso tolobela na baoyo baza na image ke non oyo aza mobali na ngai abala ngai donc apresente nga na famille na nga nga mpe na presente na famille na donc eza bato tokolobela ne bango wana donc makambo mosusu zwana exemple toloba nanu baage mosusu tomonana baya na kati ya ngola awa bafille mosusu bazoya na age moko omona ba 16 ans so oke na paka juma wana na Kinshasa okuta bana baminere moko ya ba 13 ans banini tututu bazosala kindumba donc soko omoni da mboka ekomi ti na niveau wana donc eza faute ya bafoye te donc faute mosusu faute opesaka mpe na baleta na bagouvernement na biso baleta na biso vous comprenez pour les seuls na pays mère na biso na père na biso aza l'état eza gouvernement donc so bazo kokisa ba problème te pour na peuple na ye peuple nyonso okoma disperso donc au mona mabala pe na kati ba foyer pe erobeba donc base puisque bango bazo conduire donc bango baza parmi ba base ya ba makambo nyonso ezo salama awa ya mabe. Donc l'état na biso ya Afrique bazo ko pesa social na ba peuple na bango te yango mona ba divorce ezo salama yango mona ba pasteur na kati ya église lelo ba nzambe ofele ezala société ezala bango ko condition de vie ezali social ezali mais divorce ezakaka et puis ça mais to bien divorce o ezana ba pays wana ezana ba pays o ezana ba social ezali il faut mona ezana ba divorce mo ya classe ma Brigitte Maya est-ce que mona eza ba divorce mo ya classe au mona pena que non ba seul divorce babi bon au comprendre que non mobala ke na autant moi je peux accueillir na autant o etikali ya ndo ba sololi eza ba divorce mo to ka bona eza ba divorce mususu ezo eza la mape au mona pe mobala bota raté moi ça bota raté vous comprenez mona pas divorce et salami eza ba divorce mais jamais na ba pays wana que non ba divorce et ba kaboni po bazo wela fufuté o pe po bazo wela mbonga salaire te eza na rien à voir basana bakosala makambo wana te mais biso tozosala ba divorce puisque ezana mboka nani ya pasi tozana na souffrance na ba age boya ya bana mike omona ba 16 ans mona azokota ngola 17 ans bana bazana bana bazosi sa classe te bazana paka juma exemple yo moko ozotala na ba télévision ozomona ba réseaux sociaux omona mona 6 classe ami sopi pour rebeller mais tous les français pese micro na français likamboye abane otengama donc tant il y a pas parents gozana na bana ezate pour faire contrôle pour père azana moral quand il y a moi quelque chose vous comprenez donc c'est ça donc base il y a destruction il y a biso il y a pas divorce comme ebele bana na temps ya Mobutu tineto comme lelo na temps ya Kisekedi ezali donc nini ba pays na biso eza stabilisé donc tozana eloko te donc moi si azo raisonner bona boye mobala azo raisonner donc bona boye donc baza frustré même ba fa na mbeto mobala ko ya parfois amunga ke mbongo ya kotika na parler ezate donc akotika ka place moko boye ameli ata mo eloko mo boye ayela mbeto kwa alali ne mera azo linga azo lo ba ke non faut dialogue ça nini ezala et on peut ça dialogue pas ya moi si ezate alali tina tongo pour la nini azo ebate lobi na tongo akotika la bana nini ozo comprendre que non moi si peut place ça vous allez avoir un dérangement ya bana ba ne bana to bota na ngola ah ba liaka dès le matin ti er ba kolala oyo mida esa mi compra esa ki donc au monde que maman peut place atika ga komi mutu pe baby tant papa yo zo koma ga boye o beti ka le mama ya mabe mala moko ozo moral le baby donc et peut se éclater mala moko tout ça comment donc base ngwana mais na ba oyo bazo sala ke na volonté pena que non que moi si asala ka divorce pour na propre volonté na ye donc eloko na ko senga na vie ya moi si babi moi si à cause de la millionnaire mais so baza na mobilité aux na respecter le ba king que c'est le ah king que c'est le ba moi ça cause na millionnaire à cause un millionnaire milliardaire mais so baza na mobilité respect aux la té vous comprenez alors ceux qui ont monigé yo moi si vous avez un avantage na likamo et pas ya papa
exemple musala moko boye bona boye bozwa moi quelque chose moi bien sur les attentes oh ya yo pour supporter papa supporter kaka ils la point faible pas mobile ils la comme point faible te ya kotonga na balabala ya ko pesa so bolala na mbetu yo pozo mu kongo pesa koto yo obe moi sala la kanase mobala la kana mbetu obe mobala la na salon moi sala la na chambre donc et comme appelle puisque oh nyonso to sala oyo ils en ont les biens matériels mais eloko ka to luka biso to luka na minute oyo nzamba yeba biso zo comprendre ma bien matériel tala lelo tozo lela frère na biso dokolo vous comprenez milliardaire a celle ba vie moko ya ba vie moko extra lix donc ba vivra vie na bango ba zaka na mai ba boya mokili be ba zaka na mai ba vivra vie na bango ba milliardaire ba mo ko to ba ye ko to ba zo sala ba g vous comprenez lelo akofi atiki mbongo nyonso na bango sombela e fleur ya $100,000 bako sombela cercueil ya biloko wana nstam ba tena sema bilisa ni e baby na ye moko pe osala nini akobeba vous comprenez nyonso oyo atiki oyo ezaki keza canaliser te donc bato mosusu bakosala nini baprofite nango ozomona donc omoni lelo eza parmi conséquence mpe oyo bana bamini na daruwa bana bakumi na balabala bafan de la rue bakomi ebele mpona nini papa na mama ezosimba te mwana asala nini abimini na balabala encadrement ya bien eza te biso ifo tobosonaka te keno nde tozalaka awa bana tobotaka baza barichesse na biso baza basupport na biso ozo comprendre donc bango nde bakozala lobi yo ntango okomi mokolo ozosumba milamba moto akosimbo ye o bana wana ndenge biso tosala epa baparent na biso bango mpe ndenge bakosala epa na biso donc il faut toencadre bango so omoni ke likambo oyo ezoyaka na mpo bana oyo mpo kokabona mwasi na mobali bamalere bato bamona bango ezaka bana ozo comprendre omona mama akebala peut-être mobali moko boye mobali wana alingi na yesu ayebi makambo ya bana te abandi kobetela bana abandi kosala yo boye na boye donc eke mabe bo détruire vie ya bana omona papa parfois akende kobala kote moko boye amemaki mwana moko boye mbanda wana tomoni awa nasi balakisi na te mpe ya ndeni madrina madrasha ya nini ya ndoki mosusu azwi poison atieli mwana ya papa ya mobali na ye oyo ayaka na ye na libala donc tala mwana kote akekufela ozompa mpona nini mama yo na papa encadrement ezalaki te donc bowelaki le bien matériel bowelaki bandako bowelaki mbongo lelo bana bazosumir bazosouffrir botala na babalabala bana nani bazosouffrir bana nani bazana kokanisa te bazangi baparent bazana baparent parfois bazaka na kata kisasa muso baza pe na kata balwanda awo mais bazolala likolo ba pont oyo bato batambola bakasaka makolo bana bazokoma olala wana parce que babota bana nzete te donc conséquence nyonso tozosala oyo donc ezokwela epa ya bana na biso donc totala les biens matériels te totala ndenge baparent na biso baza kovanda na biso donc tosupporter hein donc tosupporter kaka omoni nzambe a mystique donc nzambe aza nzambe bolingo quel que soit ce qui souffrance ezali nzambe atalaka kaka omoni soki boza idée moko bovandi na plan même pas ezali souffrance eza na kati ya libota nzambe aza na juta oyo ya kolivre akofongola mpena porte ayebiseke ndenge aza na bima ozozwa cope moko boye cope wana mpe obe ozozwa mosala moko elivre edeveloppe vie na bino bato bakoma obetela bino masolo na balabala famille oyo ezalaka boye famille moko baza kosouffrir tala lelo ndenge bakoma ozo comprendre so oza mpe mayele baozi bana yango mpe bango nyonso otindiki bango na poto donc tozala nde na maîtrise yango tozoloba na bapeti sere na biso surtout bapeti sere na biso bosala niovi te bosala batelefone te po yango nde moto ezokosa bato na ndenge ya moke te parce que awa na oyo jaye na jine eza nango soki 5000 kwanza asomi polo moko bien banini to mwa basket a bien donc atie mwa lineti moko bien bamaneti kuto bakoma kolata na kati ya batelefone po batelefone ekoma na makambo nyonso kuna na kati ozocomprendre donc ntango oyo ozokomitala bongo ozoyeba te ntango nini ozokende puiske kolala kolamuka age ezopusana puiske bana biso toobota oyo bango bato bakokombattre bino lobi bino bokozala su te alors biso mibale fo boyeba yango mpe tokolaka te mibali bakotaka te mais basi bakolaka biso mibali toza na droit ya kozala ata mwana 16 ans mais yo mwasi okozwa mwana 16 ans te botala nde baage merci na conseil na yo tolingaki mama bapesa conseil na ye c'est-à-dire merci vraiment merci na contribution na yo tosepeli makasi et chaque fois tokozala na posa na yo en tout cas tokosenga ye tozala bienvenu en tout cas encore une fois merci na ndenge orépondre l'invitation na biso
pour avoir participé à l'émission. Encore une fois, merci Wilindek. Merci, maintenant on remercie peut-être à l'émission. BEM-TV, la bouche. BEM-TV, la bouche. Donc, on apprécie vraiment merci Minané Boyaki pour une interview. Pour tout le pays de Cambo, tout ça, c'est malgré tout que petit sœur à Coquine a été, n'a pas bien aimé. Parce que il y a un été. Vous comprenez, parce que Bango, ça va pas de Macambo, il y a ma bille. Il y a des remerciements de l'émission de Gaïsa, Bambo, t'es sûr que ça. Ah, ok, merci beaucoup. Merci. Papa bazo funda ba mama, ba bazo funda papa, ba le papa bazo causer divorce, ba mama ba le papa bazo causer divorce, papa ba le maman bazo causer divorce. Ça dit tout ça sur opinion à Batebele, tout ça on a sa casa MM Pro TV avec le boss Kofi Matou Kamanza Kamankoi, to lingier pas pes opinion naie parce que solution, il y a problème au faisoma. Bonjour MM. Oui, merci, bonjour. Ouais, to lintoye ba pona yoni ne cause la base ya divorce, ne ko causer divorce lelo. Bon, en réalité, ce qui n'a lobby n'a banda ko citer ba cause ou bien ba chose où ils allaient à la base, il y a ba divorce vraiment na okokate. En réalité pour mutu na mutu ou bien ce qui to bito définir divorce. To banda ko pesa ba caractéristique, to banda ko pesa ba conséquences ya ba divorce, to komona ke mutu na mutu azana parole na ye, to mutu azana raison na ye. So ke pa mobali, a pesa raison mususu, so ke pa mwasi, a pesa raison mususu. Donc cela veut dire que toza penza na ba idée, toza penza na ba raison valable te o biso to ko pesa to ba argument o to ko avancer na makambo etale divorce. Parce que mutu asaka divorce en réalité azaka na raison na ye. Mais biso moi quelques raisons o déjà to participa to o déjà to yoka o déjà to mona nde to ko tanga ngo. Pour esi la beka tata na tanga ko bando tanga 1000. Esi la beka to yoka mutu muso ayo mapene lo ayo bi mapena raison na ye mususu mba musu o pe to tanga ete. Donc o ngana koki ko tanga par exemple les alimba mususu infidélité. Il y a infidélité et qu'on appelle à la base il y a divorce. Parce que atayo papa journaliste ou bien bande on a biso mibali o ba ta biso ba ko ndima te ozana mwasi okende musalo yo zongo yokuta mwasi na mobali mususu likola mbeto na yebite wana nde bible lo biso lingo limbiso na yebite selon motema. Mais en réalité, la majorité, il y a mibali baobo yango. Cela veut dire, ils ont créé peu divorce. Ceux qui ont longué dans l'infidélité, ils ont impolitesse. Déjà, moi, je suis très impoli. Tout mobali, ils impoli. À respecter à moi cité, à respecter à parents à moi cité, à respecter à famille à moi cité. Nandimite que moi si on a pas ouvert dans la libala on dit maté et que ça appelle moko ya ba raison ou ko créer divorce surtout longwe na impolitesse et ko yipe ko zala mususu ya propriété pour exemple ba biloko mususu ba marié ba négligeango ezaka propriété parce que ata ba parrain conseil na opesa na ba parrain e bo simba mabala bote ya kabana surtout na ba makambo wana mususu parce que za ba makambo biso to minimiser ngo to mona on était biloko mwa mikie eza biloko surtout yango nde mutu ezaka ba base propriété ba mususu moi c'est ça mal propre pour mobali azani kwa excusez-moi le terme mobali azali kwa zoba mobali rovana mwasi nde to vandi boye amuni pe mwasi moko oleka so abani ota suko to mais avandi na mwasi pembeni. Donc cela veut dire eza ceux qui ont msusu za propriété zate bamsu mwasi moko alati bien azoleka omona ka mwasi sikwa mobali amotane mpanzi. Donc eza pe babilo msusu o msusu to négligeaka o comporter pasteur OK pas pasteur ba pasteur maman boye papa boye
mais nzoka eza ngo bilo mwa miki azolanda libanda po azomona mwa propriété moko boye libanda yo na kati azomona mbilinga oyeka bongo kaka sani mususu na likola mesa nzungu likola armoire oyo boye likola mbeto nini boye donc les ape moko oyo ekoki kokoze ba divorce surtout yo wana poto sukisa pona nga pona sukisa ekoki kozala pe ekoki kozala ba bon dans le belano misa toi otangi infidélité le mot infidélité le bel impolitesse après impolitesse c'est sa propriété bon on a les cambotali infidélité majorité d'investigation sali balobi 60% ma bala batba yo nengezo kufa batbazo causer en ezo la mingi basi mais basi ba pesi ba raison ba zo causer divorce parce que papa baza ba infidèle mingi ba mibali bazo ba infidèle écoute balobi ba chrétien na christianisme les cambotali polygamie existe à côté mais mon papa za na basi mibale misatu mine et mo yango ni sala ke bango ne basala ba infidèle sala ke moi si a déclaré divorce. Bon, VMX, public ou bien ba fan au Bolanda biso vraiment na osenga bino bo excusenga na terme na yete po na ko défendre mais naza na katikati. En réalité, si nous défendons la polygamie, ezali grâce ya Bible. Mais na bato ba yebi nzambe te polygamie est permis. Ce qui est par exemple na coutume. Le papa mo bazana mbongo na ye a sepeli mamso sa bala basi 5. Yo temela. Ube noko aloba ke te obala bango te. Partout ma noko toke tika masanga koto noko okende. Toke sala bo okende. Mais grâce ya Jésus-Christ ndeto comprendre makambo wana eza mabe yango to boyaka mais en réalité na coutumière ma parlant donc ezali ngo abete na défendre yango te comme étant chrétien mais na opesa ba argument nanga biso na église eza mabe mwasi moko mobali moko mais na ndenge ya coutume na ndenge ya ba famille na ndenge ya ba païen basi mibale misato eza non eza pe na l'église o ngana yebi na Luanda pe baza na opeso pe adresse ke zo bango et pas na bango polygamie eza autorisé. Moi yemo pasteur za basi 3 4 la fois passée qu'on a ba chaîne na biso à Congo ata ba RTNC ba leka pe na zana ba image mususu na opesa yango o iliste yango mona ngo tous allons un peu réaliste parce que nous sommes chrétiens nous avons toutes nos questions état que chrétien parce que le christianisme ba mamba lobi polygamie ezalakate mais biso ba chrétien to comment na basi mi balé mi sa état que chrétien aime pour na yo ba mamba baza na raison to baza na tort. Bon affaire o ba mamba baza na raison ya koboya ba papa pe baza na raison ya oboya pardon parce que makambo yo eza kaka ba mama te to eza kaka ba papa te tous les deux côtés. Il y a ba jeune fille ebelé ti lelo non baza baba irresponsable ya ovana ndaka mabala omoni mobali azalo kwa na ko pesa exemple mobali azalo ko la azalo kwa client ou bien passager na kati ya motoka mwasi muta conduire partout yo mema mobali okende partout o mema soko kota zamba mobali akoti soko obima mobali abimi eza na basi ebele o bakomisa ba mibali mitema mabe osombela mwasi na nyoso opesa ke nyoso osalaka nyoso mais azana ba makango quelque part ale epesi mba mobali oyo akoye mobali mususu akoye mobali yana tango akokende akomi na esprit mabe donc awozala isu na confiance ya mwasi mususu te. Donc comme pecho atana zana arondima ka ata omona pecho pe seto soli bo pecho akoki ko zanga kaka mobali te donc ngai pe na ndenge na ngai funa zabe na mobali ya kamoka fixa ba ranyo donc makambo yo eza vice versa donc na basi comportement eza dignité na mibali pe comportement na bango eza ngo dignité
Ouais, merci. Inutile ya condamner moi si to mobali. Donc biso nyonso na mibali na basi tozana ba faute. Merci beaucoup MM pour l'éclaircissement. Tout le bel siko réseau ami balo pesi olobi impolitesse. Oui. Ngana kokolo babi makambo msusu nazomona parce que zanga temna lobame et tozomona yango mona moi c'est impolitesse likinde la muto aza préparé te poza ndaka libala. Tant comme ndaka libala réponse à pesa rasoko yo ki omba muso pesi na posa kolela. Est-ce que les lois papa bazubo ya basi pona makambo wana est-ce que papa za na tort? Non, papa a un tort. Premièrement, l'éducation est à la base de moto. L'éducation est banana ndako. Bon, on a moins compliqué les lois. Surtout que l'éducation, nous sommes netinga. Nous on a parlé. Déjà, tu sais moi qui l'éducation, nous sommes déjà ndako. Bah, là que ça moi, au cas où garder ma manzaka milaïté, par exemple. Déjà mutu aza manzaka milai na éducation biso to koli nango to éviter que mutu na salité lelo nde yango comme mode déjà au moins que manzaka bazo pekisa kuto ko za na manzaka te oko mesa na maboko na posite okoki ko banda mukolo mbote te so mukolo tombo liboko apesi mbote wana yo tomboli et pas mukolo ba pesa jamais salé vieux on dit bonjour grand frère mukolo nde mutalo no sali mais lelo atana ba Facebook ora sali au moins mutalo mukolo sali na ebite soki ba différence wana soki pe batanga bien te soki pe zaka nini ora sali mukolo yo kopesa mukolo sali te mukolo nde fois peso sali yo toi tu réponds bonjour. Donc les éducation mo de base auto utana ba ndako déjà mwana oyo be mwana mwasi o aza bien préparé na ndako na bango ti to ke classe to yebe église ti to ndako ayebi ke mobali azali papa azo remplacer papa nanga parce que ata soki to tangi partout eza na bible pa babenga papa aza chef de la famille. On comprend déjà ero yebi ko sola na chef de la famille attitude nini so to tali na bible na tango akala omona babasi ya bible bando benga ba monseigneur azo benga mobali na monseigneur dibosa mobali azo gunzama kwa pesa tambote respect na omona ka pa mère na biso. Oto bengo mama Kongo mama Luzito azo zelo ko mère azo gunzama a peso mbote azo gunzama mais lelo banayo banota mo de jeune fait pe mbote azo gunzama et comment passe ba mama na biso na ba père o boulé na bazaka ba mbanda obe bayoka na te na moi père avandi koto na père avandi koto mère avandi kuna na coin kozeki ku théâtre kozeki zaka na buto comprendre ka te mère na zemi mais bon mère comme dans des on a père contact zakate côté le roi Marina Joseph mais le yo mona dia jeune fille lelo a personne en mbota talona na elongi ado o laksa musapi pa o lakso musapi na obeta o kosi o salanga nini yo za nani o salelanga nini o memanga pe lokote. Donc cela veut dire beaucoup des leaders ya zoloba yo zoloba ki mobali na ki bo mwasi ezate siko mwasi abongo yo boye ayo pe boye siko mobali mo ba vandi penda vandi ngam na futa ndako ngam na somba nyoso na olesa pe na pesa mbongo na famille mwasi e simbata obligatoire kolongwa luka pe muto bazam bakoza la même vision pour batambola ensemble. Ba missionnaire baza eza na Angola baza na Poto baza na Congo baza partout baza mutu muso na kini na kata kini ngamba biso ngana bana nga Afrique te na bana nga te pona préparer ma voyage nanga cela veut dire muto nyoso ya na nzela na ye aza passager les amamba libala te. Donc point de vue nanga to analyse nanga na osala ngwana papi vama de bundes ata kuna pe na Allemagne ba missionnaire baza ka na Angola te ngola objectif eza que to mécanisme ke ko diminuer to ya divorce parce que to aussi sangote et le binango et to ipupa divorce banda na nzambe ne bakabona gina na satan to aussi ça divorce mais au moins to diminuer to nango moi conseil ni ne sengeli to sala ni ne sengeli basala ndenge nini esengi po ete divorce ezala so ebele mingiti divorce pour to diminuer to donc eza ko la lutte contre la divorce. OK justement donc cela veut dire et senga premièrement tout se soutenir
moko na mosusu nde baloba na lingala to supporter ba caprice to supporter mabe to supporter bolamo ya moko na moko tango bokutani na moninga. La première des choses parce que tous avons deux esprits. Esprit où est outil côté mususu, esprit où est outil côté mususu et sangane. Dans un premier temps, beaucoup panzana pe bokimi. Il faut conseiller na opesa na ba marié surtout ba comprendre le koana. Tango obala moi c'est to obala na mbali na yo, yeba yango premièrement, mobala yana comportement na ye, yo pe moi so yana comportement na yo. Mais chose ezala nini? Ndenge ba français le début a été toujours difficile. La première des choses, il faut, et c'est le moment il y a observation. Au bandi ko observer, berère na ba faute ya moi si na yo, moi si pas observer berère na faute ya mobile na ye. Ali boche yango na kiyungulu. Bo bandi ko tamiser yango. Papa, ngala linga aboete na linga aboete. Maman, ngala linga aboete na linga aboete. Donc cela veut dire bo bandi ko tia ba ordre. Na kati ya foyer na bino kenga na linga aboete na linga aboete papa penga pe na linga aboete na linga aboete ezala mutu mususu elo mobo yo linga ngo mais amba mususu en erreur ezaka faute yo yebati yo kasa elo ngo eza bien mais mutu ayebi eza faute a otalisa yo te omone eloko yo ndengo lingelaka ezaka boete ezaka boye. Donc je crois que tant va se comprendre ba tambola bien mais ce qui patience ezate a supporter berere ya mutu to ba faute ya mutu ya mabe soko bomi libala po mobali o mamsu aza sula to mwasi o aza ndumba mobali aza ndumba parce que mutu amta na domaine na ye soko boyi ndumba oyo kelinga mamsu ya muibi OK voyez on azana ngata na o wana zaki na ye bien ata zaki na ye nini me azaki muibi te mamsu azaki ndokite mamsu azaki boyete donc yebango soko boyi mutu ya comportement moko boye oyo kezwa yebango pe akozana comportement moko boye pe ya mabe o eza kati na ye parce biso nyonso toza ba humain mutu akoza la juste 100% c'est Jésus. Donc conseil nga opesa to se soutenir to sungana nde balobaka to supporter ba caprice ba comportement ya moko na moko wana nzambe awasunga biso atambisa biso. Un dernier mot. Na pesi kaka ba bonne chance na ba marié nyonso nzamba pambola bino ba bona ba problème bo solola pour base ya foyer eza causerie bo solola boyokana bomikitisa moko na mosusu moko amati moko akiti pardon ça nango rien père yom do talanga posenga mwasi no pardon et écoutez na elota mwasi na yo so bike chéri limbisanga et bomi na ngelo te ko kasa te longo l'esprit o ki enquêter ozano yaya limbisanga chéri nanga a limbisa yo mama pe limbisanga papa eza facile et loko mususu ezo boma pardon ezate jo loko la za jo amona po ebisa mwasi pardon amona loko net ba bomi ye ba mais quand la Bible le bina biso komi kitisa nde ematisa mutu likolo so mi matisi nzamba okitiso donc conseil na opesa bango yango wana. Merci MM confirme tout kamanzaka mankoi na intervention na yo na opinion kitoko ya clair aussi kopesa et to sepela te malasimaton to yana katsa kaza MM pour obeta porte au fungola biso pour tout to sur la lisusu. Merci beaucoup. Donc masolongo yango quoi hein et toi il peut pas on est ensemble. Chers amis internautes, merci Nané Bolandi, émission de l'émission qui avec votre humble serviteur Ndomba la presse et la diaspora. Divorce, ça dit que vous avez participé, numéro des Amoko, les A 00244 942 994 656 sur le biso de vous participer. Si vous voulez contacter adresse des Amoko, BMTV la bridge pour s'abonner brutalement.
parce que tout ça information en temps réel, information à solo. Bon, on rebenga biso, c'est 0049 152 18 18 33 13. La bande 0049 152 18 18 33 13. Ou bien, au Bengi Angola 00244 945 954 769. La bande 00244 945 954 769. Ou bien, au télévision en faisant la bouche bijitimaya@gmail.com. Au combien on est cette mot la bouche bijitimaya@gmail.com. Merci Nabino Sourandi Bisso. Depuis l'Allemagne, Olivier Gislain Voula, ma bijitimaya la bridge. Fa de Gaulle Martha de Bundes, honorable Jean-Jacques Dinganga, la personnalité Liane de Brazzaville, les plus suspects. Et depuis les États-Unis, un Américain perdu au Congo de Kitala. Depuis le Canada, Jérémy Angani. Depuis l'Afrique du Sud, Kamska Eme, Bachir Mawete, vous qui nous suivez depuis Kinshasa, Thierry Elumba, Nabo Sanité, l'embingazor de la presse, Georges Kombo Bambi. Merci à toi, merci Nabino Soulandi Bisso, chez des panas de l'Egezanga Souka, Neka Honorable Lita Chamale Sabana Congo, l'Ikestement, les Sabana Souka Nord. Merci Nabino les rendez-vous à la prochaine deuxième partie, c'est divorce. C'était votre MS serviteur Rolin Domba, la presse de la diaspora, et on se dit bye.